Bonjour à toutes et à tous. Ngai Denis Merveille. Alors, le lot na elibino conjugaison et verbe être ou na linga les ali verbe kozala na portugais verbo ser. Linga les ama différents na portugais, mais langue est toujours langue to ko se faire comprendre. To bandi liboso bo iloko la langue de banda na présent. To bandi liboso na présent, na temps présent pardon, ou na portugais bengango présente indicative. To bandi boy. Ngai nazali. Eu sou. Yo ozali. Tu és. Ye azali. Ele ou ela é. Biso tozali. Nós somos. Bino bozali. Vós sois. Bango bazali. Eles ou elas são. Alors toquei na passé composé ou na português bengango pretérito perfeito. Ngai nauti kozala. Eu fui. Yo outi kozala. Tu foste. Ye auti kozala. Ele ou ela foi. Biso touti kozala. Nós fomos. Bino bouti kozala. Vós fostes. Bango bauti kozala. Eles ou elas foram. Alors toquei ficou na imparfait. Ou na português bengango pretérito imperfeito. Ngai nazalaki. Eu era. Yo uzalaki. Tu eras. Ye azalaki. Ele ou ela era. Biso tuzalaki. Nós éramos. Bino buzalaki. Vós eres. Bango bazalaki. Eles ou elas eram. Toque ficou na futur simple. Na português bengango futuro do presente. Ngai na kozala. Eu serei. Yo okuzala. Tu serás. Ye akuzala. Ele ou ela será. Biso tokuzala. Nós seremos. Bino bokuzala. Vós sereis. Be bango bakuzala. Eles ou elas serão. Porque ficou na condicional ou na português bengango futuro do pretérito. Ngai na lingaki kuzala. Eu seria. Yo olingaki kozala. Tu serias. Ye alingaki kozala. Ele ou ela seria. Biso tolingaki kozala. Nós seríamos. Bino bolingaki kozala. Vós serias. Bango balingaki kozala. Eles ou elas seriam. Alors, tu qu'est-ce qu'on a subjonctif. Na português bengango conjuntivo ou soit ce qui est portugais à Brésil, bengango mingi subjuntivo. Alors, po nangai nazala. Que eu seja. Pona yo ozala. Que tu sejas. Pona ye azala. Que ele ou ela seja. Pona biso tozala. Que nós sejamos. Pona bino bozala. Que vós sejais.
pona bango bazala, que eles ou elas sejam. Toujours na subjonctif, n'est-ce pas? Autre temps on a qui subjonctif présent. Autre bandi si quoi ali subjonctif passé ou imparfait. Ou à partir de bengango conjuntivo, oui, conjuntivo do pretérito imperfeito. Ok. Só que ngai nazalaki. Se eu fosse, só que eu uzalaki. Se tu fosses, só que eu azalaki. Se ele ou ela fosse, só que biso tuzalaki. Se nós fôssemos, só que bino buzalaki. Se vós fosseis, só que bango bazalaki. Se eles ou elas fossem. Tu as toujours na subjonctif. E embora tu como na subjonctif e a futur. Na português bengango conjuntivo do futuro. Ou soit subjuntivo do futuro. Tu bandi tango ngai na kuzala. Quando eu for, tango yo okuzala. Quando tu fores, tango ye akuzala. Quando ele ou ela for, tango biso tokuzala. Quando nós formos, tango bino bokuzala. Quando vós fordes, tango bango bakuzala. Quando eles ou elas forem. Tu esse ficou awana imperatif. Imperatif na português bem rango gerundo. Outro isa sempre turba blamo conti kozala. Na português bem rango sendo. Donc kozala. Isa sous forme de verbe mais bem rango imperatif. Kozala. Donc kozala mwana nzambe sengo par exemple bongo, hein? Kozala mwana nzambe sengo. Ah, kozala na mbongo. Donc lo moko bongo, ça vraiment verbe été mezali et lo moko zo la kisa existence. Était surtout se faire comprendre. À part ça, tout que siko na participe passé. On a português bengango participio passado. Participe passé biso na lingala tuzan ba sous forme ya participe passé et belé. Ah, on a mentionné 5 monsieur kozala toujours. Par exemple le rôle là kozala. Kozala pays ali participe passé. Komizalela. Il y avait participe passé. Ezala. Elle est participe passé. Ezalaka. Elle est partie passée. Ezalaka ou Ezalaka bongo. Moi, c'est elle partie passée. Mais en portugais, ils allaient toujours abrévier. Vous comprenez? En portugais, ils toujours bien abrévié. Par rapport à biso na lingala. Alors, en portugais, tout bien y a un cas comme la moko sido. Sido. Il y a des participes passés mais na portugais. Na suite au cours baku o na mikulezoya. En tout cas, merci beaucoup na babino surtout au bolanda rangai. Il faut forcer rangai vraiment pour na baksa baku muswa sika sika. Nabi que lelo bozo mi bazo s'intéresser mais lobby pour moi la valeur ya langue portugaise par rapport au ndenge zara liboso.